Alléluia bandeko. Nazo sabino histoire eza ya lokuta te, eza ya mutu te, eza ya ngai. Amen. Na bomo inanga na vivaki bien le na botaki yaro. Moi nanga liboso eza ye. Nazalaki na bonne santé, nazalaki bien. Tant on a eu ta sœur félicité ye wana. Azalaki na 4 mois. Tant qu'on ici 4 mois, ba invité nga na se pa babokilo na nga na kile ko fêter. To komi ko to hôpital la basango ba ko beta nga nzete na mutu. Kanisa âge ya zali. Dire ya maladie na nga yango wana po boye ba côté maladie utaki. Ba beta nga nzete na mutu ba ndeko na nga ba yebi. Na souffrir na maladie au moyete. CNPP wapi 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 na tamboli na lembi basalinga ba opération ya mutu ya ndenge na ndenge tangu na yeko bota musakoli mishende liwa yeye wana lobike na ye pona zaika ko senya makilaka ibimana zo na pe magate me tangu na boti liwa siko ya solo yeye tangu na zo bimisa bota bota wa lipasa moko na ya kufa ya tikala tangu na zo bimisende hémorragie ya zolo e bimi lisusu ya sakana te wana ezalaki vraiment na moni ke nakokufa wana kosambela penza pe ezalaki te me na moni ka nzambe paseleki berger neso bozomona oyo azali komitala te kaza mwana mobali soki awuti classe ya ye azwi masangu azwi fufu ake konika ponga na saka musala te naza maladif na saka musala te yao na nga na benga ke mama ya bana na ngai po bana nga ba supporter nga na ndenge nyonso po nazaki soki ebandi kotanga makila fo na kangama na kangami na misubeli bana nga balembisa ete na ngai te bazali kosunga nga air nyonso na tango ya pasi première opération na nga basalaki nga eza yango opération ya liboso yango wana opération yango oyo opération yango oyo na sima opération oyo na nyokwami kaka nalobi nzambe namonaki suti na kovivre te so na fana komi lokola koko mwa pe na bebi na komi koko ti eko koma docteur abi na ngai ekomi na 2015 docteur ebisinga abi il faut basala opération bakosala ngai ya nini na sina leki na ba opération mingi o bakosala ngai nde yango na kobikela na bisava na kende kaka na kele basenga opération le basengi basala ngo opération modèle ya mbongo basengi namonaki ke nakufa na nga kaka na tiki na bina osali sute na fanda na nga po namoni ke eleki na yesu ko kopesa pasteur apona pasteur ta ndenge nazo vivre na ndiko isa pasteur ndenge nazo vivre pasteur pendo landela nga mwa prière na bana nga pe prière de pouvoir passer avec nos il faut écouter la parole de ces occasions. On va dire les choses que Dieu a entendues. Je dépose sur ton main. Et cela te pénètre comme le feu. Et cela circule en toi. Et cela transforme ta vie. Et au comme en 2016. Examen basenga yenga yango. Examen basenga yenga na 2016 yango.
examen basenga yango na 2016 nakende kosala examen po bayeba po si basenga opération ya musisa ya mutu bayeba siko eza nini nayebisi pasteur basenga examen basenga nakota examen mususu mais nayebi te eloko nini na osala pasteur abi kende pasteur alobi kende nake kosala examen bandeko wana ekomaki ke ngai nakufa ntango examen ebimi babi na ngai naye na responsable na ngai mpo bapesa ye résultat papa na ngai azobela naye na mwana ngai misato azawa te aza na kalemi nake na babi oyo aza mwana moke ye te naye koexplike pasteur basengi responsable pasteur azwi abondeli kapala ngai abi kende ko papa azobela ngai mpe amanda okeso priere moko moye nakende eza te naye kozwaka mwana ngai misato tokei mondele mama supporte oza mokolo tozopesa yo résultat na yo mpo moye tobombela yo eza te minde babombaka bango secret te tozwi yo na tâche ya cancer na cerveau okotangela bango Mokandango elobi boye Village Bondeko Centre Médical ORL Protocole d'examen Non Bossali Judith. Après l'examen d'imagerie médicale RX Sinus, on a trouvé une tache au niveau du cerveau, présence d'une tumeur bénigne. Ceci révèle une évolution du cancer cérébral. Amen bandeko. Histoire ya solo. Naye pa pasteur. Pasteur ayebi na lobi pasteur ba bisinga naza na boye naza na cancer. Pasteur azwi mukanda oyo. Alobi nga na moni cancer te. Na moni lobiko po machine nde ekomi. Kasi Nzambe akomi te. Azonge so abi machine ekomi, Nzambe akomi te. Pasteur ateinga alobi akeinga abi pasteur azokosa ngai. Cancer na réseau sango mangwidi akufaka na cancer ya mutu. Nga mobola lokola ngai. Na kozwa mbongo wapi na ko traiter maladie oyo. Ngai na pasteur Paul Kaka ngabi pasteur bisinga lobi mama. Wana munganga muta nani munganga lobi Nzamba lobi te. Bana nga basangani bandi kote ya ngai mama so batenge saka une semaine na kangami so na raisonner kaka cancer so ki na salutation 20 fona kangama fana la mwana misubeli yango na senga bango merci balembi salité na ngate pasteur alobi mama nga na zo te oke loko oyo ekosile loko ni ozo komitungisa merci na bana nga lisusu mama yake église Mama yake église na habité na ozonga arche de Noé ponga za protocole pasteur Denis Les na habité na ozonga arche de Noé so kité na ozonga ngaka nini catholique mama yake église na habité na lembi na fanda ndako na sa nini na kufa pona mona ki déjà na komi na suka na ozonga so hôpital mundele senga bi senga to sa le sous intervention si quoi intervention bando sa ngati mukolo nini baye ko senga 6 millions 500 nga ko famille pauvre na ko 6 millions 500 wapi docteur abiso kité il faut kende na Inde pour ba kendo traiter na Inde a moyen exact profiter pour mondele wana za il fallait que a intervenir yo lokolo moni 6 millions 500 ezate kende na ko zonga na ebisi pasteur tala mais abenga jeudi na kendo nini jeudi na kendo hôpital pasteur bondeli po na ngai en tout cas tozwa ki taebe na ndako na pasteur alobi kende na bimisi fiche na ngai na moni ba bengi nga na koti na kuti abemo ko kuna na kati ba yebe na pauvre mama biso atuni ngai mama ko kambia ndenge mama ko ngabite mama akufa bi mama akufa ngabi abi na yeba kite mama abi no bimisa ba sango ba ma sœur akufa ngabi akufa siko intervention de senga mbongo besiko tokosala ni nabi naza ni famille ni ndeko ni mobali nazaka ngana bana na ngai
wana kende de na kondima pasteur abi kende kaka mama kende no se koleka ya koyebisanga namoni kaka abe azui téléphone na fini abengi premier muto apesa ka mbongo babola ya basango nyonso ya Kishasa abengi abitoza akamo kwa soki mutango pe akufi ezaka kama mabe bo sunga ndeko tozana ao ba pesi réponse que azia dans 15 minutes ma bima libanda mona ngana bimi libanda moni 15 minutes ekoki 20 minutes mona ba bengi ngai mama yaka na ye abi vantika endimi ba virer mbongo 6,500,000 pour les kana intervention wana ya ofele nakanga mina on émotion abi hein 6,500,000 na mwa bango apesinga papier pio vendredi faut à l'hôpital vendredi na côté hôpital ba ko sala ngo opération na pe eleki na ngo pe bien na yo manazongi na ndako eza kaka ba habitashi na cancer wana eza kaka soki esui oye ba traiter omelekisi ba traiter zongi mais esi la kate mundela bien loko mundela mais alemba ko traiter ngo lokwa cancer ezate ngabi omekutu nazata na sida mais cancer nazo kufa kaka nazo na bisu pasteur Paul alembinga tamukolo moko te malgré naze ko wana on église te mais aze ko lembanga te azo atina ndako mo to fanda o solisanga to soliti akele akobima so na talika bana na kufi na tikeli ya mukumba na osala nini nzambe na nazo kufa bande kwa haleluya amen eloko na moni lekeli ngai nakolela te nakosepela te nakosala nini na bina lela te na sepela te na sa nini ngaka na pasteur Paul mukomusu passe lekinga makasi na binzambi yo bikisaka mission na kita pasteur Paul na malade bengi kombo kolopati mbana bota na yoka kombo malade kolopati papa takila bango Village Pondeko, cabinet médical Aurel. Protocole d'examen. Non, Bossali Judith. Dans notre examen du imagerie médicale, scannage, nous avons exploré le cerveau et on n'a trouvé aucun problème. Sur ce, nous déclarons que le cerveau est sans particularité. Pas de processus expansif intracrânien. Pas d'inflammation ni hémorragie intracrânienne. Amen. Bref à l'appui. nazalaki mutu ya kovimba elongi batu bayebi nazalaki elongi ya kovimba so na vimbi lokola monstre ato betinga likofi bana koyoka pasi te po kote esa nini ekufa esalaka lisusu te kote gauche ekufa esalaka lisusu te na pasteur kote gauche ekufa ezosala te na kosala nini abi papa abi mama kaka nzambe wana akobikisa yo ngape nazozongisa nzambe abikisaki Michel na kolopati na kiti ya pasteur Paul nzambe wana chanze te azaka ka nzambe wana akobikisa ngai kondime bandi okotela ngai kondima o eza troisième résultat mundela boyi résultat abi te mama bandela kosala lisusu na esi pasteur mundela bina banda mundela boyi na ke na koti scanner mususu ebimi négatif na ke na sa lisusu négatif mundela boyi alobi cancer nzambe alalaka na Congo réponse ya mundele abi nzambe alalaka na Congo mais ba congolais bozalaka nde mitema mabe po cancer tache zate nzambe alalaka na Congo akomo simaka mama semaine wana ke pona ke zaba mikanda oyo azoboya benga bosali Judith na koti mundela talinga eza yonga bienga ozaka nde jeune pona mwana kokoko kangeza suki alobo
kozaka nde jeune nga mona ko kozaka koko kozaka nde jeune nga bi pasteur nga bi nani docteur nazaka na ngai koko te naza mama naza koko te mais maladi nde ekomeli ngai yango esali nga bo naye kozonga pasteur mundele aboyi kopesa nga ba document alingi te document oyo ifeke neti na end ye pe kende ko témoigner yango po maladi oyo esilaka te ndenge ne koyo kosila banda oyo kai pasteur zo ba ke témoignage koza témoignage omoni ke ça mindele ndi bazali ko boya kopesa nga mikanda oyo naye ko kenai pasteur mundele aboyi pasteur abondeli pona nga bikende bakopesa o mikanda na ke mundele azaki na end na mona bengi kishasa na hôpital kuna bo pesa mama na mikanda na ye soki aza na besoin on peut na zoka mikanda te pour nini ba traitanga na compte avantika na compte babola moye ba document na ngezonga boye exact ba ka justifier bango abi bo pesa yango asa la photocopie original etika la po ezoke ne end okebi te ye moko pe témoignage wana pe ye pe témoignage leti yana nzembo moko na lingaka yako yebi nzembo ngo nzembo moko na lingaka ngo makasi soki na nzembo wana yango ebomaka nga nzembo so batieli nga na kufaka nakota ata na bombi na tatola me nasaka nini ifo na tatola nayebisa bana nga ere nyonso boyembelaka ngai yango surtout ye aza camarade na ngai ye nde azaka pire camarade na ngai pire mama bana na ngai pire ya na ngai pire ndeko na ngai ezaka nde yaro so tofana biyaro yembelanga nanu nzembo wana omona yaro ayembeli ngai na biyembelanga mona yembeli ngai azobina na esengo ya mai o nzambe asaleli ye Zambalola yo salinga ba bien, Zambalola yo salinga ba bien, Zambalola yo salinga bola mwe, Zambapole yo vikisi jilite, Zambalola o salie ba bien, ayarangae. Na sepela, na kweya, tona lela, na telemi. Natali na nzambe ya Paul na habite to landaka ba église minene te to landaka ka te ke o asandi asali bote ato monde sike za muke mais auction ezali asali na mafuta te azolo baka koloba ya pamba mama za makasi mama mo pasteur za pesa nga kanda soka ye kote yanga na bite azokosa ngai po aza musalela nzambe aolinga na za makasi mais docteur alobi
malade oti suka na ona osala nini akokufa moko musu passe kainga makasi pasteur témoin passe leki na bengi papa ye abi Regine kendo benga pa bino aya tangu papa bango azoya nga deja naza ya kokangama tangu na lamuki na bengi docteur abi nanga pasteur témoin docteur singa mama oyebi malade obelaka zwa kaka kiso melaka o melo calme po maladi wana silaka te eko bando wana sota shekoli ekondi meko kamwa résultat bimita chez nini hémorragie sa nini ngala bakamakila mingi na zolo bandeko musu baza bayebi bana nga bayebi Pasteur Paul naza eloko akopesa yo te papa na ngai naza eloko akopesa yo te mokumbo ememi nga papa nzambe abenga yo Paul abakisi yo lisusu ebele po nzambe abenga Pasteur Paul amatisele niveau eleki niveau aza nango aza na niveau élevé po docteur Mundele azokamwa témoignage mi baina ok na mukuse pona kata témoignage mi balé azana ngo mukuse pona sukisa awo ile tangi tango yo kata na ake brazana yi mukazanga mingi na brazana na berger Inès zona lingina mata bato na bengi berger nazo mata yaka kwa kuna bengi ne Inès na mata yo so pisi yaka po bato sa 15 minutes na futaka bia 72 heures billet expiré mukona nga kozonga epuki tango na komi na beach na komi retard na kuti o natra ekei etika isiko ATC kende na leli natika kaka na 3000 francs congolais po na futa ya awa na bandi siko komi tusa se sodanga bi papa o natra ya ngwana so kende nga na futa ki billet na natra siko ATC lingeke kishaka ko zabatu na ngwana ko sa nini nakisanga billet wana papa histoire vraie na fungoli sai na olinga bimisa billet bacho esai nini ekoi bacho ekoi bacho ane ekoi policier wana congolais azu yango abandi kotanga alobi oh nani nga bite papa na nga est-ce que mukaba ko bota yo nga bite azali papa na nga église obenga ba pasteur na Kishasa ba papa abi nabilaka madi moko boya libumu mais pasteur zéro ande mutu abikisaka ngai ale tokei apesi mitindo na bato wana ya ATC ya ekende te abi kozelanga pendant 15 minutes nasisa likambo ndeko na ngai azwinga na taxi tokei bato kusanga compensation donc bazwi billet na ngai asimbi na photo oyo ake kosala compensation pe apesi mitindo ATC kende te po masusu kende kende saka namba mouvement ayigo kata kozela ndeko nanga oyo okende na na epo arate onata na te songo bato bazaki na kati bato bazaki plein elinge ya kishasanga déjà billet nini ofukaki ndomo ebiloko nga tambola bisiko na kufaka na yango eyinde soki eyindi na bimisa epo yindelanga na braza yango moto ebikisaka ngai betela Yesu maboko toketi azwinga tienga na taxi tokela numéro 1 na bango alobi oyo aza ndeko na ngai mais afutaki onatra ki etikali ya tese siko bien inspiré aosala nini abi aosala eloko te mais tosa eloko passation papa na ngai kubu ngaka nzambe Paul bia komi abeti caché azusu 10 000 francs CFA oyo elonga te elonga betela Yesu maboko apokatisi naye kokota ntango naye akotisinga na bato akotisinga pamba te premier na bango apesinga 10 000 francs CFA ntango nakomi na yangi na kata boye bazwi baleka ebele batielinga na kati ya saki amemelinga papa kote bakomanda bazalaka ye likolo nzamba nani nzamba Paul oyo elonga te elonga papa yango monaka so na te paste mpo nazwaka vertige betela Yesu maboko mwana nyati natikali awa seke na moni
mwana nzambe abikisi na maladie lokola cancer ezali pana nguba te cancer oyo balobi ke esilaka te. Napesi pasteur Paul merci, napesi église Maranatha nyonso merci, napesi bana na nga nyonso merci, na bandeko na nga basungaka nga na pasi nyonso merci, surtout bana na nga bakufaki na ngai soki na beli bakolia te oyo misato aza na kalemi mokomusu atieli pa mwamba tozosola na ye bien ntango nakangami nakekuta lipa wana na fulu tellement pasi eleki abi alelo mama azokufa abwaki lipa na fulu po soki nakangami papa ezalaka ya jete nakangama mpenza mwana mpe nakomi lokola nzete koto nyonso esali paralysie. Nasengi pasteur Paul merci kisi docteur atikali na ngai nazwa naliaka kaka bazoka kisi natika ye nango abi na ngai naliaka kaka nini bazoka ezalaka combien obikama te opération ezalaki ya combien 6 500 000 bazoka eza combien nalemba na 50 fois papa merci nzamba pambulo papa na ngai bana nzambo asaleli ye asala na bakoko na ye na bana na ye mpe nzambe wana mpe asaleli ye asalela yo bondela na kombo na Yesu Kristo. Seigneur, nous te disons merci infiniment. Tu es Dieu, tu restes Dieu. Il n'y a point de Dieu comme toi. C'est toi qui es le seul Dieu capable de guérir du cancer de cerveau. Père, les médecins ont été étonnés. Les médecins ont dit, Dieu habite au Congo. Père, je bénis maman Judith. Laisse que ce miracle l'accompagne tout le long de sa vie et que tu restes son Dieu. Toi, les grands dieux de la Bible, nous les couvrons par le sang de Christ, qu'elles soient invisibles, intouchables, invincibles, devant quiconque du monde des ténèbres. Je bénis sa vie. Au nom de Jésus. Amen. Oui, amis très chers internautes, vous qui avez l'habitude, n'est-ce pas, de nous suivre sur Zoé Paul TV, vous venez, n'est-ce pas, d'assister au culte dans lequel il y a eu un grand témoignage. Alors, on ne va pas trop parler, pas trop de commentaires. On est venu voir le pasteur titulaire de l'église, comme ça avec lui, nous allons essayer, n'est-ce pas, de parler juste pendant quelques minutes. Question pour nous d'en savoir un peu plus ce qui s'est passé et comment est-ce que Dieu a fait que cette femme a Kobika. Bonjour pasteur. Bonjour monsieur Babi. Oui, en fait, tu as assisté à un culte, na souka tomoni témoignage, au Bakinema le maman na témoignage, 25 ans il y a maladie, mais à il y a papa Paul Nzambe à Kangolier. Une question qui me vient comme ça, est-ce que ils ont vu mes pécaté? Non, nous savons une chose, que l'onction que Dieu nous a donnée n'a que deux buts. C'est pour la gloire de Dieu et pour le bien d'autrui, c'est tout. Donc tout ce que nous pouvons faire, la gloire doit revenir à Dieu. Ceux qui ont pas embêté, ils nous retirent l'onction. Alors papa, à travers le monde, tembe comme tellement, parce que tout le monde sait très bien que qu'ici, et quand il y a Bonzambe Pezali, il y a le Kuta Pezali. Alors, maman a passé des interviews, a expliqué ce qui s'est passé. Et quelle différence? Comment est-ce que les miracles que Salama, les guérisons que Salama, ils allaient à Nzambe, tous les Molili, tous les montage. Comment se situe Nengenin? Bon, je sais que dans ce temps actuel, moi, je suis coutumier dans l'évangile, mais des fois, on s'étonne que n'est pas diable pour chercher le miracle, des choses comme ça. Or, dans la Bible, Dieu est le Dieu de miracles, depuis le début jusqu'à ce temps. Tout ce qu'il fait, c'est le miracle dans la Bible. Et lorsqu'on a témoigné à la Kisi Bananaye, au Bazali Ape Basali Nanzambe, Bananayo Bamega ko soutenir Yepe Nakatia Pasiwana, et c'est devant l'église, et avec de preuves à l'appui, il y a hôpital, naba date, naba né, Tinandenge Wapi Nzambe à Salélié. Alors nous disons ceci. Aujourd'hui, les gens cherchent la gloire des outils qui n'est pas un diable. Or, la gloire, c'est Dieu. La terre entière est remplie de la gloire de Dieu. Aujourd'hui, Satan n'est que rien. Il a été cloué à la croix.
On nous a même donné le pouvoir de marcher, même pas de combattre avec lui. Alors c'est un peu difficile aujourd'hui, tout le monde a battu, aller dans l'autre sens. Or nous savons qu'à aucun jour, le ténèbre aura de l'avantage sur la lumière, à aucun jour. Mais comme au Kilon comme Iboye, nous savons que Mabé Zalaka, nous savons que Dieu aussi existe, le vrai sont là. La Bible dit, il y a encore 7000 hommes qui n'ont point fléchi les genoux devant Baal. Ces gens-là sont là. Parce que l'évangile est à jamais que vous allez effacer. Jamais, au grand jamais. Et tout ce que nous sommes en train de vivre actuellement, aux églises où les gens sont allés vers le diable, c'est en fait le signe du temps de la fin. Parce que Jésus est déjà à la porte. Merci pasteur, nous allons chuter avec une toute dernière question. En fait, ce n'est pas du tout une question, mais un message. Donc, message à Souka par rapport à un témoignage à l'élo. Message qui nous passé na bana, disons, na bato o wazako douter na nous Nzambe à koko bikisa parce que tout le monde yango l'élo. Nous savons une chose que Muto akela moto za Nzambe. Satan kela te. Nzambe akela moto ana makoki ya kobikisa moto ya kela. Boni boni semanso ekotaka na nzoto ya mwasi po ete mwana botama eza bobele liquide mais mwana botama na manzaka na suki. Ça dit pour dire que c'est Dieu qui fait tout. Le diable n'a rien fait, il ne peut même pas. Ne faut pas commisser mon nene mais même pas n'engazali. Aujourd'hui nous voyons des témoignages partout, même au téléphone. Nous voyons des reins de gens qui étaient brisés, broyés, revenir. Nous voyons des cirrhoses de foie en Belgique, au travers un téléphone, les gens être guéris. Voilà tout ça, montage en Nengeni, Mdani Kuna. Abengabi papa, notre salle avec examen au témoignage yango nabi kinzambe wanabi kisinga. Des fois les gens appellent de fois de partout pour dire que Dieu est réel. Dieu n'a jamais de photocopie. Il reste Dieu. Il est dans sa parole. Et je dis que motonyo soit au sambela, asambela kaya solo, nakata Biblia, ala na ba vanté, atale sika oliloba zote ya maya solo, amona ete nzamba azali, penzambe akotika la nzambe, azalo lenge moko lobi lelo pe libela na libela. Aussi longtemps que l'église sera sur la terre, le miracle sera là. Merci beaucoup, restez connectés sur Zoé Paul TV. Donc voilà, nous sommes devant l'église Maranatha du pasteur. Bonjour maman. Bonjour papa. Tolandi une église témoignée. Comment on est tout d'abord? Maman Judith Bossali. Alors maman Judith Bossali, oza awa depuis quand? Awa na koti na humilité. Où tu église nini? Na utaki na catholique na kena Arche de Noé pas pasteur Denis Lesi. Sikonde na yeko zo awa na koti na Maranatha. Bon, déjà tolandi témoignage na yo tozala mokuse. Oyo lobi liboso ya bandimi liboso ya Nzambe devant mokili parce que ba kolanda na internet sur Zoé Paul TV. Oui, comme la kio makambo ya solo to oboti yango pona lokumu ya pasteur. Te papa na boti pona lokumu ya pasteur te ba na nga bango bazali ba témoin ya makambo nyonso ezoleka. Tokozo bango. Na boti te papa. Nga bamanga nzete banda kala. Nzete ande banda osanga hémorragie na mutu. Nani na zolo mona makile ezobima na zolo. Na uwe na maladie na sena ngo 27 ans ya maladie. Siko depuis 27 ans maladie ti oye ko bika awa na maboko ya Mosala Nzambe Paul 25 ans. Na sali 27 ans na maladie, 27 ans. 27 ans. Siko tango comme na boko papa Paul. Après combien de jours, combien de semaines obiki mbala moko? Awa na ye Paul a prié banda 2015. Banda 2015 nda bandi ko landela nga prié ti ndenge na ko mona bikamwa na Nzambe pa na ye. Est-ce que siko za ko sérieux biso ke ndoto komi kolongono à 100%? Papa yo moko zo mona na zaki lokwa akoko papa photo musuna tiki. Yo moko zo mona. Alors pour to chiter na yo baza ko tala osiko na mokili mobimba. Okoko isa bango loko ni Kolopé, honneur, s'il faut le dire, il y a papa pasteur Oya Sungi na Mabondeli. Numéro 1 ezana Nzambe. Eza kondima na komaki na tembe na ngai na kufa. Nazaki na tembe mais na eko tia kondima pasteur Paul eko banda kote ya ngai. Na tie siko kondima. Na tie kondima tango yebisinga ke ya moni résultat minganga te. Amoni lobiko. Tango na moi pasteur komi ko fortifier nga bongo nde. Na bandisiko pe muke na bana nga bango pe baza ba serviteur baza awo bana nga pe balembenga te bazote yanga pasteur azote yanga nde omoni
o nyonso yeko sa mais eloko na bambite papa eza na nzoto na ngai moko sikoyo na lobi bato baza kolanda yo nini okobisa bango par rapport à église oyo bakosala nini balanda oyo eza kati ya pasteur Paul Kala ape na bandeko tia ya pasteur mundela lobi yo sa mundela confusion comme mundela lobaka likambo eza nzambo oyo aza pasteur Paul bao bazolanda na internet eza ya solo papa omoni mikanda numéro fiche ndenge eza na mikanda oyo omoni docteur na nga azali naokakufa ya mundela azali témoin ya nga azali nakomi koteka natangaki bien te mpo mama na nga azalaki malade nakomi kolinga mingi naki mpe baleki na nga nazwa place ya mama na ngai. Alors sika wa nzambe ya pasteur Paul Kalala asali te mama azonga moto yo koloba nini sikoyo na baza kotala mokili mobimba en tout cas nazangelo nini okoloba nzambe wana azalaka likolo o nzamba pasteur Paul asali nayebi nde na okoloba te totei mama na biso parce que biso toyaki awa déjà avant mama na biso nde alandi biso na nsima tobandaka kote ya mama na biso mama yaka nanu komeka nde mama na biso ntango pa ye nzambe na ngolu na ye asali en tout cas nzamba pasteur Paul azalaka numéro 1. Merci beaucoup maman frère Yaka bonjour. Bonjour. Comment nanga Michel. Alors mes frères Michel tokosala tokobandela o dia tolobi yo ni sala ke yo kangama l'église ya pasteur Paul. Bon yo ko sala pasteur Paul vite bien na mona o nzambe na sapo nanga d'abord un pour nini moi exemple muke avant to chité na bela colopathie et au travail nzambe na bika lelo na comment normal et puis na comment serviteur prophète na kati église Maranatha. Merci beaucoup frère Nzamba Pambola. Alors mesdames, mesdemoiselles et messieurs, très chers internautes, donc nous voici à la fin, n'est-ce pas, de petit entretien avec la maman qui venait de témoigner à l'église Maranatha du pasteur Jean. Je crois vous revoir très prochainement pour un tout nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien. À la prochaine. Maranatha.